Babi na sali mpo moninga news tanga masolo boucle. Merci ndenge bozalaki ya ebele ya kolanda mpenza magazine na bino Lingala News oyo elobelaka bino actualité ya solosolo oyo touti komona lelo oyo ba jeune femme mpe ba mama mpe bilenge basi oyo bazali kosala mpenza epesi biso mpasi makasi mpenza. Mama oyo mpenza aleli mingi vraiment na makambo oyo mobali oyo asali ye. Vraiment tokolobela lisolo oyo kaka na bino ndenge ezalaka. Lisolo oyo tobandaki koloba ngai papa Pati Bantule vraiment oyo apesaka bino vraiment ba actualité ya solo solo. Lisolo oyo ezali lisolo vrai mpenza oyo ngai moko namoni yango a live vraiment esali ngai mawa makasi vraiment nabi te nakopanza yango mpenza na le fille ye moko tu tongaki tozala na ye awa mais aboyi kaka po na elongi na ye soki emonani vraiment na lisolo oyo ye nde mutu akozala remarquable vraiment na société pe vraiment kaka aza nanu mwasi nanu abali te ekebebisela ye makambo na ye ebele pe mutu mosusu akolinga abala ye te. Lisolo ezali boye lelo mpenza na Kin vraiment oyo tolobi awa na RD Congo mpenza precisement esalami vraiment kaka na Bandal oyo boyokaka ke Bandal, Bandal bisengo, Bandal nde loyenge, Bandal nyonso o Bandal Paris. Lisolo oyo esalami vraiment kaka na quartier Adula. Baye pe oyo babi na quartier Adula pe oyo bayebi avenue oyo naboyi nango kotanga avenue po mpenza ekepesa bani me na quartier Adula oyo ayebi lisolo oyo mwana Bandal ya solosolo, mwana Bandal ya bien, mwana Bandal ya mobimba akomona vraiment solo oyo nazoloba ezali ya solo. Yango nalobi bozape te, bozala wana mpenza boyoka lisolo oyo ya jeune fille oyo vraiment abandaki vie na ye na pasi, mama akufa, papa akufa, mwa mbongo oyo noko na bango atalaki a bana ya sœur na ngai ndenge bazali boye, ngai nazalaka na Matadi, azwi leki na ye bake Matadi, azwi 500 $ wa bino napesa yo omeka kobalusa mais ozala epai ya ba cousin ya mama na yo oyo bazalaka na Bandal. La fille alobi non, oyo opesi ngai merci vraiment oncle, nakobalusa. Fille pe mpenza natanga kombo fille vraiment Jana azalaki mayele makasi ya kobalusa mbongo. Abalusi mbongo kaka ndenge ezalaka mwa koteka mwa biloko na ye, mwa koteka mwa biloko na ye pan azalaki mpenza na idee ya mobali te mpo apesaki vraiment makasi mpe bolingo na kati ya bombongo na ye. Apesaki makasi mpe bolingo na kati ya bombongo na ye mais aye kokutana na garçon moko mécanicien abongisaka ba voiture kaka na Bandal. Aye kokutana na garçon wana, ayebisi ye ngai mpenza baku oyo nazwa papa kufa mama kufa, nameka kolinga ere nazalaka na leki na nga Mareke, noko na nga azwa leki na nga ya mobali bakenda na bango Matadi, ngai awa natikali nafanda kutu na famille oyo ya ba cousin ya ba mama na nga awa na Bandal. Garçon mpe alobi non, ngai nde naza wana non nabali te, nazoluka mwasi oyo nakobala. La fille alobi ngai nde naza wana naboti te, non naboti te mais nalingi fille oyo, nalingi garçon oyo oyo nanu aboti te, aza na mwasi te po tobanda vie ndenge vraiment ngai nalingaka. Garçon pe ayebisi mwasi na ye ngai nde naza awa natika ata mwana quelque part te, nabota pe te. Ah, la fille abi eh Nzambe, ba garçon oyo nandaki koluka, maloba oyo nabandaki koloba Nzambe asala, Nzambe mpenza asaleli ngai. Ake mpe apesi ba action de grâce epai ya Nzambe, alobi ke ah Nzambe merci, opesi nga mobali na nga oyo nabandaki kolela, oyo nabandaki koluka na vie na nga. Babandi mpe kofanda na garçon wana, azwi bolingo nyonso oyo azalaki nango apesi garçon wana. Mpe mbongo oyo azalaki koteka biloko na ye, mpo biloko na ye mpe ebandaki kotambola makasi, noko na ye atikelaka ye 500 $, mais na bokasi te ya mwana mwasi, ndenge alamukaka 5 heures, akendaka kosomba biloko na ye ya kobalusa, ya koteka biloko ya kolia. Boyebi kaka ndenge ezalaka. Aye kokoma na 2500 $. Boyoka lisolo e aye kokoma na 2500 $. Alobi: ah, ngai nde naza boye, mobali na ngai mpe nalingi ye makasi, nakoki kobombela ye eloko te. Ayebisi mobali na ye: place ngai nafandaka ezalaka epai na biso te, ezalaka epai bacousin ya bamama na nga, bacousin, bacousine ya bamama na nga, place ngai nafandaka na Bandala. Mobali mpe: ngai mpe ndenge naza awawa, naza epai bacamarade, mais nazoluka ndako oyo ngai na yo tokoma esika moko. Nzoka mobali wana abota na ye bana 5, abombela jeune fille oyo abota ata mwana moko te. Bolanda vraiment, mwana mwasi oyo apesi bolingo, alobi ke non, mobali na ngai, tellement oza déjà na boule ya koluka ndako, mpe ndenge na ndaki koluka ke mobali azala na mwana te, azala na mwasi te, Nzambe mpenza apesi ngai oyo ya ngai na ndako koluka. Mobali alobi: ngai nde naza awa, Nzambe azomona, naza ata na mwasi te, naza ata na mwana te. Nzoka abombelaki la fille, abombeli la fille. Ndenge balobaka kaka, Nzambe alalaka te. Epai mobali wana afandaka kaka na Bandal wana, na kotanga quartier te, place mobali afandaka, petite moko bayaka na mobali na ye. Soki alie malewa, mobali na ye moto afutaka epai ya la fille wana. Siko akendaki kokangisa suki. Ah, babu akendaki kokangisa suki, ake kokangisa suki, nzoka na lupangu oyo mobali wana afutelaka na mwasi na ye na bana. Aye kokangisa suki, ndenge ezalaka, bafille, ah, kokangisa suki, mwa eloko ya kolia basangisi wana, basoyi mwa eloko ya kolia, bazomela epai ya mobali wana. Mwasi na ye oyo ya ndako abota bana 5, atekaka mwa basucre, mwa baopi, mwa banini. La fille akei asomba bavitalelo na biso ya minene wana, oyo mpenza oyo ebimi mikolo oyo, oyo ya Pepsi wana minene. Asomba, le temps azokɔta na kati, bana babimi, abwaka misu boye, bana bakokanga garçon wana oyo ayebi ke azalaka na fille wana. E papa, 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 na kati ya ndako, papa, papa. Garçon abwaka misu boye, oh, amoni la fille. Mwasi mpe mba moko abimi, atekeli ye Pepsi oyo ya monene, azongi. Soki kutu oyo ayaki kokangisa esilaki te, la fille epesi ye trouble, ndenge amonaka fille wana, ndenge abetelaka ye masolo, ndenge bazalaka na mobali na ye. Aloba na ye ke mobali na nga oyo Nzambe atindeli nga aza ata na mwasi mosusu te, aza kaka na ngai moko. Ngai mpe nano naboti te, mobali na ngai mpe na aboti te, tozosala mpenza foyer na biso normal. Nzoka mwana mwasi wana, fille wana oyo atekaka na ye, oyo noko na ye atindelaka ye 500 $, oyo sikoyo ndenge abalusa ekoma 2500 $, azwaka mbongo wana, apesi garçon wana aluka ndako mpo baya kofanda. Ndenge garçon wana abi: non, aluka ndako, ofanda, bambongo mosusu balingi kosimba bambongo ebele te, bambongo mosusu tokobomba na banki boye, mpo naya kobima epa na bino, nga mpe nabakisa, nabima epa na bino. Tama la fille atali ke non, na age oyo mpe ngai nakomi nango, il faut mwa mutu azalaka pembe na nga, mpo naboyi ke naya kokóma na age moko boye, nakota na ménopause, esalanga danger. mpe nabota te, nazanga mwana. Vraiment apesaki mobali na ye 2500 wana. La fille wana, ere azongi place akotaki, akuti papa wana na bana na ye bazokangakanga ye. Mwasi na ye abimi, apesi ye Pepsi oyo ya minene wana. Bobika na kini mikolo ekomi bapepsi ya minene oyo ya ba 1500 wana. Moto apréféré na ya 1500 ke ya 1000 francs, ke abaye na ye nde tomonaka tonton Babu abaya yango chaque jour ya monene. Pa la fille mpe abimi na biloko batiaki wana, balia na bamasta na ye. Alie kaka moke, mais nini yango, banda tozalaki bien, mais ere okotisi kuna ye na senti ose change. Abi te, problème te. Ani kotuna siko camarade oyo akokangi suki, namoni tonton wana afandaka wana, aza ndeko ya mwasi wana. Abi o oh, aza ndeko ya mwasi wana, mobali na ye baumeli. Oh, mobali na ye ataki kobala ye coutumier nde baboti mpe bana wana banini. Ataki kobala ye coutumier nde baboti bana wana. Ata kobala ye coutumier, ata obali coutumier kaka, basali kaka 2 semaines oyo ndenge ata obala ye coutumier wana. E fille etravaille e 2 semaines nde ati obala coutumier. Abi mwasi na ye wana se wana mpe azalaka bien, azalaka gentil, omoni kaka bien. Oui, napesi ye mbongo ya jus, apesi nga Pepsi ya minene wana mpenza. Na se sentir bien ke non, la fille mpenza alobaka na ye te, mais la fille fallait abetela masa na ye ke non, azalaka mpe mwasi mobali ya la fille oyo. Mobali na nga ayaka kotika nga tolia na malewa na ye, abombeli ye kaka na motema, aboni na ye. Mosusu bakoyebaka mbala moko. Akei, yaka komi epa ya ndeko wana oyo atekaka malewa. La fille wana, la fille aozela nde basola mobali ndenge kaka chaque 17 heures aye déjà, mpo aza mécanicien, awa ota kobongisa bacar. Aye chaque 17 heures, afandi ti ba 22 heures ndenge akendaka. Ye aye mpe kozela mobali na ye na ndenge basola na fille. Aye, ma fille ati: "Ah ah, ndoi na ngai, ndeko na ngai, mwasi na biso, mobali na wana aye te, me natiela oni ndenge ezalaka kaka." Mwasi aye, alie nanu boso, mobali aye afuti nde. "Ah, naza lisolo moko na oyebisa yo, mais obomba ngai." "Ah, nabomba yo nini?" Nde abini koyebisa ye: "Mobali oyo oyo bozalaka na ye, tonton namonaka wana, azalaka mpena mobali na yo?" "Eh, yaya, tika na yo kutu wana, mobali na ngai ya vie oyo Nzambe aponela ngai na mabondeli mpenza, nasengaka Nzambe, ye nde." Alobi: "Ah, ye nde bon. Sikoyo lelo so omoni?" Abi: "Te, a wana bazokosa nde. Toza boye kutu, toza na projet aya kobala nga, parce que toza na projet ya koluka nano ndako. Na minute oyo napesaki ye mbongo, aza na azoluka ndako." Ere abika, napesaki ye mbongo, azoluka ndako. Mama fille wana oyo amonaki scène, makila nzoto ebeti puf. Hey, makambo ebandi mbala moko. Anduka e mibali pasi ye, e mibali pasi, e mibali pasi. Ah, tonton Babu, mibali pasi. Abi: "Nini su, ndeko na ngai?" Abi: "Ndeko na ngai mwasi, na obombela yo te. Yo oza ndeko na ngai ya mwasi, na obombela yo te. Na te kokanga suki, suki omoni awawa, na te kokanga epai ya camarade moko mpe kaka na Bandale. Tala makambo namoni, tala makambo namoni, namoni mpenza jo na wana na bana banini mpe la fille camarade na ngai oyo ayebisi ngai ke auti kobala pas même 2 semaines, mama bana na ye wana auti kobala coutumier." E mame fille mba moko abi: "Ah, est ce que zela nano, zela nano, nazwa na foto tokangisa na mobali na nga na pareil." Atali, abi: "Ah yaya, nayaka abonga na kobosana mobali na yo oyo, na kobosana mobali na yo te." Abi: "Yaya, ya 17 heures mpe 17 heures déjà, aka 17 heures, soki toya 18 heures, toke 19 heures, tokende kaka place yango, namona mpo awa motema ekomi ekomi ngai te, namona." Ah, la fille wana mpe tellement azwaki pression ya danger na nabotama na azwa pression wana te. E Chimene Nzinga na nazwa pression wana te. Pa azwi, amemi la fille wana, bakende bamona. Kokoma kaka bakomaka ndeti ye mpe ayokanga suki na ye na ndenge ya odoke. Baso baoluka, mpe baoluka mpena tonton Babuko, baolinga mpena bamona ye na nzoka nde yaya. Afandaki sikoyo azodame 17 heures, ayaka ye te ti ba 18 heures, 19 heures. Bake yaya azodame, oyika ndenge ezalaka ye, nde ezalaka ke non, olia mwa bana oya papa mabe moko mpe mwasi na ye atekaka masanga. La fille, les mêmes 5 oyo petit sœur na ye wana oyo adamaka chez, ndenge asalaki ye mpe aye osomba turbo, eza po abike jo na ye wana amela baturbo. Soki aye turbo, eza bazalaki na mwasi na bana turbo. La fille akoti déjà, apesa mbongo ya turbo, amoni mpenza yaya azolia na bana. Mwasi sikoyo atelemaki mpo aoservi turbo, aoservi, azwa mbongo. Abika e ozalaka nde awa. Mbala moko mwasi nete yango batelemaki: "Oh, ozalaka awa, oyebi yo osomba masanga ti?" Abi: "Oh non, wana mobali na ngai." "Oh, mobali na yo?" "Oyo mobali na tofandaka awa." "Mobali na yo na ndenge nini? Mama, bozalaka boye mpona nini? Yo obengi koko osomba masanga, osomba turbo awa, sikoyo ozoloba ke oyo mobali na yo, ozalaka awa?" Ebino mobali na ngai kutu kala te, toti kosala coutume na biso 2 semaines yango. Mamo, la fille azalaki évanoui, évanoui, akwei. Soki eloko nini yango oyelaki ye na motu wana, akwei, azoyeba te. Mamo kolo ndako, la fille, oh, abengi soki mobali na, mais la fille akwei mpo na nini? Abiki yo, est ce que le temps yaya azokoka kutu koloba te? Bato mpe bazalaka, oyebi kaka bato na Kine, bato bakoma FBI kutu ekosa ya je kutu te ndenge bakoyela yo baye wana nini nini nini. La fille pa mwasi na ndako, oh, ekolobi kaka komwa mobali na nga, namoni akwei. Baya basemerviser petit wana mpe azalaki oyo ayaki kokangisa suki liboso. Alobi: "Eh, ngai nabetelaki ye mpo mobali na ye yeyo eh, ke abaki ke non, apesa ye ndenge aza na ato, apesa ye mbongo 2500 $ mpo bakunda ozwa ndako banini." La fille ya bato adébrouillaka na ye yaya mpe baya mosusu babi te, likambo ekomi danger, yaya okobima te. Baseri na yaya misusu deja bandi kobambe mabanga, kobeta yo, moni ye soki petit oyo adaye osentir la police mpe tellement la police na Kine awa, la police alukaka shida ku ndenge atambola ye moko, atambola ntinda bapeti na ye oyo balataka tenue civile, baluka bashida, baéclaireur, atobenga baéclaireur. E amoni nga basignale oyo mokonzi yaka boye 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 boye, mbala moko kutu jeep ekosa, bayamba mona bamoto mona pwa pwa pwa, baye nde baokanga soki neti bakanga, soki nde bamoni bakanga, soki moyibi, soki ndenge nini, so bakanga ndeti mpena mosusu motu soki abomi kuna na M23, soki ndeni bakanga, bakanga na mwasi wana, bakangi na mobali na ye, badokota ntina kati. Bato, oh, bokota ntina kati ya ndako ndeni bo ndako ndesali boni, ndako tekwesi mona ovandi mpa, bakangi ye, bakei na sous-ciat na maison commune ya Bandal wana, bakei na ye wana pa. La fille, ndenge toza awa, tozosenga kaka contribution na yo, mama, papa, po la fille ndenge aza, aza vraiment na temps moko ya mabe. Oyo ozolanda ngai, lisolo oyo eza ya vrai, lisolo oyo eza ya vrai. Vraiment, la fille aza na mpasi, azoyeba te azonga epai ya noko na ye kuna na Matadi, epai eleki na ye azalaka me afanda kaka epai ya bacousine na bacousin ya bamama na ye. Oyo mbongo deja apesi mobali, vraiment atikali kaka na mbongo moko kaka oyo ya mokie oyo abandaki kotekela. Vraiment, bosunga fille oyo. Bino bozolanda biso mpenza, oyo bosungaka bato, bosunga fille oyo ata na mbongo ya garantie mpo azwa ndako. Bosunga mpenza la fille oyo. Oyo epesi biso mawa makasi, vraiment epesi biso mawa makasi mpenza. Contribution na bino ekosala bien. Banimero na biso eza wana. Contribution na bino ekosala bien vraiment. Première partie oyo toyeli bino, deuxième partie tokozala déjà place aza na hôpital na la fille mpo boyeba suite kaka ndenge ezalaka. Mais ndenge eza wana. Bopesa bacontribution na bino. So opesi contribution na yo, okomi, obengi na numero oyo, Papa Pati Bantule naza wana na koyamba yango mpe nakokomisa yango epai la fille wana. Bokomona boye ndenge akosenga bino bamerci ba mpe kamera ekezala ekemona nyonso tu oyo vraiment ezalaki mpenza. Ngai na bino tokokutana lobi. Bye bye, à la prochaine. Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle.